À celui qui ne sait pas où aller, que cette parole qui sera prêchée ce matin, au travers la bouche de ton serviteur, puisse édifier l'Église, puisse affermir la foi de tout un chacun. Cher Saint-Esprit de Dieu, sois avec moi. Anime la salle afin que tout celui qui va m'écouter ce matin puisse être édifié. Donne-nous les oreilles attentives afin que nous écoutions la parole et que nous la mettions en pratique dans le nom puissant de Jésus. Nous avons prié et nous avons dit Amen. Amen. Alléluia. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Zambalola apambola bino. Que le Dieu de l'apôtre Félicien vous bénisse abondamment. Zambe ya Thomas Félicien apambola bino makasi. Ce matin, je dis merci à l'Éternel Dieu des armées. C'est lui le savant fabricateur de notre grâce. C'est lui qui nous a pris du néant et qui a fait de nous les personnes que nous sommes aujourd'hui. Deuxièmement, je dis merci à notre cher papa. Il est parmi mes conseillers. Depuis que j'étais jeune jusqu'aujourd'hui, il a toujours été à côté de moi pour me conseiller. Et il est content de me voir aujourd'hui prêcher la parole. Et je suis content de prêcher en sa présence. Je dis merci à notre cher papa Willy Kadima. Merci beaucoup papa. Parce que c'est lui mon coach comme je l'ai toujours appelé. Merci aussi à papa Esaïe. Merci papa Esaïe. Merci à tous les serviteurs de Dieu de Mikonga. Merci. Je te dis aussi merci à toi qui es venu ce matin écouter la parole de Dieu. Nous allons écouter la parole de Dieu ce matin sur le thème la supériorité de Jésus. La supériorité. Likolo ya Yesu. Na lingala ya bien likolo bete Yesu aleki bango. Yesu mwenze bishi. Yesu aleki bango. Yesu mutamba chanda chabene muhongo. Yesu aleki kindoki ya bandoki ya bamarabu. La supériorité de Jésus. Bolekani na Yesu. Muswahili tunasemaka bukubwa bwa Yesu. Na Swahili zandenge papa lobi bongo. Rapidement Matthieu chapitre 17 verset 1 à 6. Na lumango batenga la biso Matthieu. 6 jours après, Jésus prit avec lui Pierre, Jacques et Jean, son frère, et il les conduisit à l'écart sur une haute montagne. Il fit transfigurer devant eux, son visage splendide comme le soleil, et ses vêtements d'un vert blanc comme la lumière. Et voici, Moïse et Élie leur apparurent, s'entretenant avec lui. Moïse et Élie apparurent, s'entretenaient avec Jésus. Pierre prenant la parole, dit à Jésus, il dit à Jésus, Seigneur, il est bon que nous soyons ici. Seigneur, il est bon que nous soyons ici. Si tu le veux, j'adresserai ici 3 tentes. Oui. Une pour toi, une pour Moïse, et une pour Élie. Comme il le parlait encore, une nuée lumineuse le couvrit. Et voici une voix fit entendre de la nuée ces paroles. Et une voix fit s'entendre dans la nuée sur cette parole. Celui-ci est mon fils bien-aimé en qui en qui j'ai mis toute mon affection, écoutez-les. Lorsqu'ils entendirent cette voix, quand les disciples ont entendu cette voix du ciel, les disciples tombèrent sur leur face. La Bible dit d'eux-mêmes ils sont tombés sur leur face et firent saisis d'une grande frayeur. Est-ce qu'on peut acclamer pour la parole du Seigneur? Je parle sur la supériorité de Jésus. Jésus est venu sur la terre.
Na zongoli na mama likambo. La Bible dit il est le sauveur de l'humanité. Asamobiki siamokili mobimba. Jésus dans sa vie avait une vie de l'humilité. Yesu na vie na yazaki na vie ya komikitisa. C'est-à-dire il ne se considérait pas comme un Dieu. Abandaki komiso lokola nzambe te. Des fois s'il est avec ses disciples, Soka zaki na baye kolina ye. c'était difficile Basaki pasi. de distinguer Jésus et ses disciples. Pona kochabo kesenikati na Yesu na baye Ils koli. mangeaient ensemble avec les disciples. Abanda kolia longo na baye koli. Donc les gens ne parvenaient pas à détecter qui était Jésus et les disciples. Bato bazwaki te koye bandana zaki Yesu pena ni moyo koli. Les disciples ont vu Baye koli bamoni. qui est cet homme. Moyo asali nani? Il est Dieu. Aza zambe. Il est avec nous, Azana biso. mais il est simple comme tout autre homme. Mais aza pa malokola moto nyonso. Petit à petit, ils ont commencé à se comparer à Jésus. Babandi komi kesanisa mukia mukia na Yesu. Simon Pierre se voyait comme s'il était devenu Jésus. Simon amona ki lokola yenda komi Yesu. Mais un jour, Mais mokolo moko la Bible dit Jésus les transporta sur la montagne. Yesu memi bango likolo ya ngomba. C'était sur la montagne de prière. Il a pris Simon Pierre et il a pris Jean. Il est allé avec eux sur la montagne. Akena bango likolo ya ngomba. Jacques était aussi du nom. Jacques pekati ya batu La wana. Bible déclare ceci. Akomelo le biboye. Quand ils ont monté, Tongo ba mati. Jésus les a laissés quelque part. Yesu atiki bango esika Il s'est songolo. avancé, Amati il s'est mis à genoux et a commencé à prier. afromi pa bandi ko À sambela. un certain moment, Na eleki ya muke. Jésus se tient debout dans la prière. Yesu likolo pona ko sambela. Écoutez ce que la Bible dit. Yoka wa makome za En koloba. priant, Na ko sambela. les habits de Jésus étaient devenus blancs comme de la neige. Bilamba na Yesu komi peto lokola banuese. La figure de Jésus Pe longi na Yesu. s'est transformée. E baluka ki. Elle devenait comme le soleil. E koma ki lokola moi. Parmi les trois disciples, Kata baye koli il y misatu. avait un disciple qu'on appelait Simon Pierre. Sakina mako kombo na Yesu mona Simon petelo. a ouvert les yeux. Petelo fongole Il miso. a vu Jésus Amoni Yesu. en train de prier. Kata ya Mais kosambela. écoutez ce qu'il voit. Yoka wazali À koloba. côté de Jésus, Mupati na Yesu. il y avait Moïse, Zaki Mose. il y avait Élie. Zaki na Elia. Quand il a vu ces choses, Tango amoni makambo wana. il s'approche vers Jésus. Ayeli boso na Yesu. Il lui dit, Seigneur, Ayebi sekolo. par rapport à ce que j'ai vu, Lolenga oyo ngai na moneli. je te demande, Natundi yo mutuna. nous devons construire 3 temples. Esenga totonga bitango lo misatu. C'est-à-dire, permettez-moi Seke pesanga de ntingisa. faire 3 assemblées. Ya kosala ba assemblée La misatu. première assemblée, Ya liboso. elle sera pour toi. Ekozala pona yo. La deuxième Temple la mibale. sera pour Moïse. Pona Mose. Et la Kasi ya troisième misato. sera pour Élie. Pona Elia. C'est-à-dire quoi? Eli koloba nini? Pour Pételo, Pona kosa. Moïse Mose et Élie na Elia. devenaient égales à Jésus. Bakomaki ndenge moko na Yesu. Église, écoutez-moi. Kasi yokanga malamu. Tu peux faire toutes choses. Okosala makambo nyonso. Dieu peut te laisser. Yesu akotika Mais yo. si tu veux prendre la place de Mais soki Jésus, olingi kozwa esika na Dieu Yesu. ne te laissera jamais. Yesu akotika yo te. Quand il a dit ça, la Bible dit, Ntango limakomi elobi ete. une nuée est descendue du ciel. Aniyo ekiti likolo. La nuée les a couverts. Yango efiniki bango. Et quand la nuée les a Quand couverts, papa efiniki bango. la Bible dit une parole se fit sentir du ciel. Liloba moko ebimi kuna na lola. La parole dit quoi? Yango elobi nini? Celui-ci est mon fils Oyo bien-aimé. mwana nga molingami. Écoutez-les. Yoka ye. C'est-à-dire quoi? Eli koloba nini? Et Moïse, Na Mose. et Élie, Na Elia. et Pételo, Na bango et nyonso. tous les disciples Bazana devraient écouter la personne de Jésus. bayoka liloba na Yesu Masiya. Est-ce que l'église peut me dire amen? Est-ce que koloba amen na malamu? Acceptez-moi, j'ai l'habitude de prêcher comme ça. Na sengeli kote ande na sote ya boye. Quand Jésus a parlé, Tango Yesu alobi. Jésus n'a pas dit un mot à cet instant-là. Alobi te na esika wana. Vous savez Boyeba. pourquoi il y a eu une nuée. Poni ne komisaki pole. Vous savez Boyeba. pourquoi Moïse était à côté de Jésus. Poni Mose zaki mopate na Yesu. Quand Israël était dans le désert, Tango selele kati ya bowe. la Bible dit, Makomi elobi. pendant la journée, Uta kati ya moyi. il marchait sous la nuée. Abanda kotambola na lipata. C'est-à-dire la nuée de gloire. Se na lipata ya kembo. Ces nuées-là, Lipata wana. la Bible dit, Makomi elobi. Dieu voulait montrer à Moïse Yesu alingaki kolakisa na que la Mose. nuée du désert là Na lipata ya deselo. était l'image de Jésus-Christ de Nazareth. Elingi na Yesu Masiya Nazareth. C'est pourquoi Moïse était là. Yango Mose azalaki. Pour lui faire voir Pona que kolakisa la ye. nuée qui vous conduisait, Ete lipata la nuée kotambusa. qui vous couvrait dans le désert, Lipata ofinyo kati ya pio. était le type symbole Ezalaki moko. de Jésus-Christ. Na Yesu Masiya. Quant à Élie,
Écoutez-moi. Élie, quand il fuyait Jézabel, la Bible dit qu'elle se cachait dans un rocher. Il pensait que Dieu était dans le feu. Quand il a vu le feu, il croyait que Dieu était dans le feu. Mais Dieu n'était pas dans le feu. Après, il a entendu des bruits, des tremblements de terre. Mais Dieu n'était pas dans le tremblement. Mais après tout, il a écouté une voix. C'était la voix de Dieu. Et pourquoi la voix a parlé? Pour dire à Élie, la voix que tu avais entendue là, c'était l'image de Jésus. Église, écoutez-moi. Jésus est plus que les magiciens. Jésus est plus que les sorciers. Même les sorciers de ta famille ne peuvent pas parler devant Jésus. Jésus est l'unique. On ne peut pas parler de Jésus. Parler aussi des personnes. Si vous êtes dans une église où on parle de Jésus, après on parle des hommes, il faut quitter cette église-là. Jésus est incomparable. Aucune personne ne peut être comparé à Jésus. Même dans le ciel, même sous la terre, même en dessous de la terre, Jésus est unique. Il est supérieur. Quand je parle ce matin, Jésus est plus que ta maladie. Jésus est plus que ta pauvreté. Jésus est plus que tes problèmes. Il est plus que tes difficultés. Est-ce que l'église peut me dire amen? Lecteur, tu dois serrer tes ceintures parce qu'on va beaucoup lire la Bible ce matin. Je parle de la supériorité de Jésus. Papa, lis-moi d'abord Philippiens chapitre 2 verset 9 à 11. Je parle de la supériorité de qui? Yesu mutamba baloshi ba famille weba. Yesu aleki bandoki ya libota na yo. Kakwena muntu mokwelanga ni Yesu to. Utakoleka Yesu asalite. Na shikubafu. Atana bawa. Na shikuba mo. Atana batobo mo. Na shikuba likaba ibanu kulejibu. Atana ono sobota minanu. Kakwena udimo okwela kana ni Yesu to. Wakosa lokola Yesu asa. Yesu dinga yenda. Yesu asaye moko. Ukalela wabutumbi. Moko siatemo. Wakubikira diba da bwa. Yakobenga natangwa lisamu. Yesu mwana buta walungelo. Yesu mwana liboso. Yesu Yesu mutoto wa mujinda. Yesu mutole ya Yesu mushatome ya chibuli. Yesu sanduka mibeko. Ujinga yendi. Il est supérieur à tout le monde. Adali kola batu nyonso. Yesu mwenze bishaha. Yesu aleki bango nyonso. Yesu mutamba sida, mutamba cancer. Yesu aleki sida, Yesu aleki cancer. Ani tele Yesu mujindem. Natangi Yesu natongwa lelo. Masama sundu. Maladi ya mabe. Ajata ika mujina da Yesu. Pasuka na kombo na Yesu. Ani tele Yesu. Natangi Yesu. Majini bifu. Uasana potali bumu. Nangata Yesu. Nalobi Yesu. Njimututa kuchifu chebati. Nabeta potali bumu wana. Kwa kuchi monoto. Pona kolongo la yango. Parce qu'il est supérieur. Pota zali kolo ya nyonso. Papa li la Bible. Papa tanga mokanda ya sambi. C'est pourquoi aussi il a souverainement élevé. C'est pourquoi na yango Dieu l'a souverainement élevé. Yesu alikimingi kotombo la ye. Église, écoutez-moi. Il y a le verbe élevé. Mais il y a le verbe élever souverainement quelqu'un. On peut élever un musicien. C'est notre chantre. Nous l'élevons parce qu'il fait bien son travail. On peut élever un pasteur. C'est notre père parce que nous l'aimons. Mais pour être souverainement élevé, il faut être Jésus-Christ de Nazareth. La Bible dit par l'humilité de Jésus, Dieu l'a souverainement élevé. Papa continue. Et il lui a donné le nom qui est au-dessus de tous les noms. Quand il lui a élevé, la Bible dit il lui a donné le nom. Le nom qui est au-dessus de tout nom. C'est-à-dire, le célibat c'est un nom. Mais au-dessus du célibat, il y a le nom supérieur. Le nom de Jésus. La pauvreté, être locataire, c'est un nom.
au-dessus de tous ces noms-là, il y a un nom puissant, un nom supérieur, le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et quand je cite Jésus ce matin, celui qui est malade doit être guéri. Parce que Jésus est supérieur à des maladies. On lui a donné les noms qui est au-dessus de tout nom. Et c'est pourquoi, papa, afin qu'au nom de Jésus, afin qu'au nom de qui? Au nom de Jésus. On a dit afin du nom de Jésus bien de Ilungamulam. Non, avec le nom de Jésus. Papa, Yesu mutambe Ilungamulamba shambu. Papa, Yesu l'équipe papa apporte à féliciter Ilungamulamba. Telesha. Yoka. Yesu mutamba wili kadima. Yesu l'équipe papa wili kadima. Yesu mutambe zayimu kuna. Yesu l'équipe zayimu kuna. Wabu mbele mudimu ba Yesu. Bango basa basali ya zambe. Jésus est supérieur. Yesu zali kolo. Ujina ja tatu Ilungamulamba kama na luhandu to. Na koma féliciter Ilungamulamba le kipo ujina ja tatu wili kadima. Na koma wili kadima. Masama ka twa nyema to. Malade kima kate. Masama danya mujina ja Yesu. Bokone kima kana kombo na Yesu. Mutumu nyema mujina ja Yesu. Kima kana kombo na Yesu. Masama to shika mujina ja Yesu. Kima kana kombo na Yesu. Jingama ni nene. Alibete lelo. Muchinde. Na tongo oyo. Jingu tuangaje ni Yesu. Na kangisio na Yesu. Muji Yesu élevé. Lokola ya tombo ami. Ujuba ndaneba. Azoma tapena yo. Tu seras aussi élevé que lui. Yope kotomo malokola ye. Parce qu'il est souverainement élevé. Pour tes alikolo makasu koleka. On lui a donné les noms. Ba pesi ye kombo. Qui est au-dessus de tout nom. Oza likola ba kombo nyonso. Sina tangi fati beto eza kombo to kombo te. Tangi Poutine. Bongo Donald Trump. Olibete na ba kombo nyonso oyo. Kujijina jimwehe. Eza kombo moko. Telesh. Yoka. Memutele chilombo masama ka kunyema to. So tangi fati bakoloko kimate. Memutele na shilunga mulamba shambu. Ata felicite Ilungamulamba so tangi. Mukeshi ngumba ka kwambula mwana to. E komba koki kobota tena kombo. Kadi memutele Yesu. Mesuna tangi Yesu. Mukajulika imwani kwambula mwana to. E komba oya bota na kwambula mwana. Akobota mwana. Memutele Yesu. Tangi Yesu. Mulanda wa mushika walosha to. Oya zango noso zokele na blamba yakolata. Udumu ekende kubantu. Akomona na peli bosu aba. Telesh. Yeyoka. Yesu ni capable. Yesu sana makoki. Wakwanga tamwana wanshe kumuvija president wajitu. Na koza mwana etike komisa ye mokosi ya mboka. Yesu. Mudi capable. Asana makoki. Wakwanga tamuka jwa ndumba. Na koza mwasi ya boko. Kumuvija une grande prophétesse. Komisa ye mosakoli monene. Yesu nye yao. Yesu ye wana. Mudi damu ningwesha Yesu. Na peso Yesu katongwa lelo. Na shumuchisalu anu Yesu. Atana weze kaka Yesu. Na shumwabo mudi mwanu Yesu. Na kusala na yo kaka Yesu. Bena mikonga. Mikonga. Mwabe. Esika oyo. Bantu bosu baweka. Bantu nosu bakita. Anu Yesu eze bisha. Yesu wa mata. Yesu wa mata. Jésus, sois élevé, Seigneur. Oh, sois élevé, Adonai. Tokotanga Yesu, tokotanga Yesu. Yebisanga nani? On cite Jésus. Totangi Yesu. On va encore citer qui? Tokotanga Yesu nani? Yesu. Nani aza lokola Yesu? Azate papa. Yesu. Akobikisa mwasi kotanga makila. Mwasi oyo. Anokomaki na maboko ya baminganga. Anzoka nde. Tangu mtozama bakono. So akepa doktolo. Pona konyo kwa mate. Pona kozwa solution. Makome lobi yete. Mama oyo anyoko maki. Ateki no sosaki na yango. Badoktolo balie mbongo. Apesi mbongo. Asulobi kote. Ayokaki kombo na Yesu. Ayoki balo bapo na Yesu. Ami lobeli. Je vais aller. Je vais me frayer un passage. Et si je touche les vêtements de Jésus, ma maladie sera guérie. Jésus-Christ de Nazareth. Yesu masia bilembo. Wakoloba msu asate. Balanda bantu boyoka. So mutapesi yo lelo. Akopesa olobi te. So apesi yo lobi. Lobi ekolanda wana. Akopesa yo te. So apesi yo lobi elandi. Akobana koyebisa bato. Soki Yesu apesi yo. Ayebisaka mutu moko te. Kwa yo moko. Eloko ekozwa yo. Yoka.
Yesu ataka mutu secret na poisa te. Soki Yesu apamboli yo, akoyebisa mutu te kapamboli yo. Ka yo moko liboma ekozwa yo okomi yeba te kobanda koyebisa bato Nzambe apamboli yo apesaka mpe liboso ya bato anatongo lelo Nzambe papa wili amoso liboso ya bato Nzambe longa masambu amoso liboso ya bato. Totambula kaka mpona kombo moko nde tosaboye mutu akosa yo te. Nous ne vivons pas pour les hommes. Tozobika te mpona bato. Nous vivons pour un seul nom qui est le nom de Jésus. Tozobika mpona kombo moko ezali kombo na Yesu Masiya. Tango otala po otima teke Yesu azali. Tango tala kama chema tamba. Témoignage vivant. Azali tatoli ya solo. Wabukola mwa Yesu. Yanguya ya Yesu. Yesu. Tomo bikela ni chila kabisa onji bya bajombola. Azali molombo ya pito lia ba kisama. Yesu mai choweshashia. Yesu meso kola kababola. Yesu tatwendo abana bashi. Tata bana bitikela Yesu. Yesu abaka shiba mulufira. Bala basi bakufela mibali. Mutu amba muita Yesu ngani. Tokolobana na ngwale ki Yesu. On lui a donné le nom. Ba pesi ye kombo. Qui est au-dessus de tout nom. Le kola ba kombo nyoso. Papa continue. Papa koba. Afin qu'au nom de Jésus. Afin qu'au nom de qui? De Jésus. Afin qu'au nom de Jésus. Tous genoux fléchissent dans le ciel et sur la terre. C'est quoi? Fléchissent. Chômage de pauvreté. Chômage na bobola. Ezofukama liboso na Yesu. Mikonga mobimba oyo. Badoki nyonso. Bazofukama na se. Kombo na Yesu Kristo. Zambi. Et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Alléluia. Quand les genoux vont fléchir là, les langues vont confesser. Yesu azosala. Yesu ye mukwenzela. Soki yawe asaleli yo. Na shiba de bakuseka. Ate baye baseka yo. Ni baba nga dikwesho conseil ya kulamana ibintu. Bakobana ko peso atolio ko boma bosi na yo wana. Quand les genoux vont fléchir. Tango mabolongo ko fuka manase. Toute langue. Bilembo nyonso. Hari bamba toute langue. Bimbembo nyonso. Bamba baswahili batubula mukana. Baswahili bafongoli munoko. Bamba ni Mungu asifiwe. Ete yawa kumisama. Bangala batubula mukana. Bangala bafongoli munoko. Bamba ni Nzamba zolokumu. Nzamba tumbisibwa. Baluma batubula mukana. Bamba balobi. Bamba ni Yesu angata butumbi. Ete yawa zolokumu. Amen. Quand les genoux fléchissent, tango yango sufukama. Les langues vont parler. Bibembo koloba. Lu changer chakuichi. Ah, wala ba $1,000 te e changer le belina yango wana. Bitabuje ni Yesu mukwenzela. Bati maete Yesu asaleli yo. Jésus est supérieur. Papa Yesu azali kolo. Jésus est supérieur mu niveau wani katuna mokutela Yesu kutela ni muntu to. Tokotanga Yesu pe kotanga na mutu te. C'est pratiquement impossible. Eza kosala mapezi kokina ngote. Kutela Yesu kutela muntu to. Kotanga pe mutu mususu te sokotangi Yesu. Nebabwalu ebu Nzambi wakamubanjisha kulukule. Nzambi wakenza bishi. Wakamubanjisha kulukule. Kimwaba udi wangata superiorite ngowao. Beya sibo kokia likolo nonso yango wana. Kimubandisha kuluto. Bamatise likolo te. Kulukula. Likolo koleka. Batu babanda kulumbana babatu. Yesu di kulukula. Yesu waza likolo koleka bana ya bato. Mwabudi Yesu kule mwakufika to. Ah, iska Yesu waza yoko koma yango te. Bakateta kujenze ni mba Yesu kimba kumbana. Bameka lokola Yesu lelo bakokate. Bafo boss. Bakufa nyonso. Badi mulukite. Basaka tamalita. Mulu mauja nunga yeni. Mobala zaka yemoko. Les supérieurs. Azali kolo. Untumbi kila ni Jésus majuscule. Nabenga kaete Yesu ya mobali. Yesu muluma. Yesu ya mobali. Chino buchamaka. Ah, elombe mobali. Batumbi kila kudi bantu bakwa wani mukakala kuyuka. Babenga te zambe ya nguya nyonso. Yesu ya mujata muchana. Soki zamba natikata soloko. Reno ya chanda kai tui mwene to. Reno ya soloko ekota kate. Telesh. Yoka. Chilo lwechi. Na pokwa lelo. Yesu duwenzeshe krefu muchanda kaba kukulo to. Yesu kota krefu na kindoki lelo makolo kate. Yesu ki muntu to. Yesu asa mutu lokola yote. Tumwani kujata mwaba kushabwalu nyimba.
Ah, c'est Jésus qui vous a élevé. Yes, na tomboli biso. Mutu akosalelo komoko te papa. Oyebi mutu malamu te. Mutu mutu aza mote ya ta esa mena za mutu aza kaka moto uaza likolo ya batu nyonso kaka Yesu ya bilembo mobali nyama ya Isalele. Papa koba mbangu wakamubanjisha kulukule likolo koleka wakamuwa jina amutu ajina jonso ajina jonso bapesa ke komo likolo ba komo nyonso. Est-ce que bazobenga yo locataire wana kombo na Yesu eza likolo kombo ati locataire wana le nom qui est élevé au-dessus de tout nom kombo etomame likolo ba kombo nyonso. Papa koba ne bwa mujina ja Yesu binu byonso bito anshi bito anshi bolongo nyonso efukama na se na kombo na Yesu to babi kolongola tata mwasi nyonso efukama kolongola ya ndoko na yo balibite mpona kombo na Yesu mabolongo nyonso ya likolo poso akenda lola awa eza bapaka somi mine likolo eza batepe mpe afelesi likolo mpe eza baarkange eza baange eza Mikael na lola eza Gabriel mabolongo nyonso ya biloko ya likolo efukama wapi na se soki biloko ya lola efukami na se. Est-ce que lola mutu babota asa baange baza na direte les anges sont des esprits baange baza milimo malgré kuikala kwa bukwa esprit ata kozala milimo na bango wana binu bya bubos mabolongo na bango nyonso bini bitoya ya yango efukama kaka na se ne bya bintu bya mujulu ne bintu bya buloba biloko ya mokili nde biso oyo te mapangu mpe mituka biloko ya mokili te bakono ezofukama na se ne bintu bya mwishi mwa buloba bujumomu na sa mokili ya biloko mpe ezali tokika na mai kaka na mai eza bangando eza bambisi eza mpe banyoka biloko nyonso ya se ya mai wana yango mpe fukama wapi na se tolongwa sikoyo na mai toke sikoyo na se ya mabele eza jama eza kobati eza petrole sika ta kombo ya petrole efukama mpe na se lokola Yesu oleki likolo akotiela bosi nyonso mobeko ete eya koyamba yo ntango atia mobeko bosi nyonso osala nini efukama na se alobi ete a vous ordre kolo Yesu bosi nyonso sa mokili etona direction kana tongo na mikongo na kombo ya nani kombo na Yesu keleza yoka malamu na se ya mokili oyo il y a des personnes qui exagèrent eza bato bazolekisa ndelo nos frères branamistes frère branamiste totikaka bango esika makasi mais il commence à exagérer bakomi kolekisa ndelo namoni ser moko ya Branham alati jipe mulai je ne suis pas sauvé par le sang de Jésus azoyema nzembo ete ngai nabikisami na makila na Yesu te je suis sauvé par le sang de Branham ete nabikisami nde na makila ya Branham. Mais est-ce que oka déjà nzembo wana mwana mwasi so fundi eso kuteka mwana alobi ete ngai nabikisami na makila na Yesu te na makila ya kasi soki eloko moko nos frères branamistes bandeko ya Branham la plupart d'entre eux magasin bangata photo ya Branham bate na magasin bango batiaka photo ya Branham subitement dusana ku photo bafunda Malachi
na molimo wana bakomi Malachie 4:5. 4:5. C'est que les frères branamistes, C'est que ba frère Branhamiste ils veulent nous montrer que la personne promise dans Malachie, c'est frère Branham. bali ko la recette muto la kama ki kata Malachie za ki frère Papa, Branham. Malachie 4:5. Papa tanga Malachie 4:5. Malachie 4:5. Toi ni tumba ni frère Branham ni Yesu. Udi mutambanga na ngani. Pebe te frère Branham na Yesu wale ki muninga ezanani. Awu igale mwana Branham, je m'excuse. Soko za muto Branham awozo yo kabiso na musika limbisa. Chitumwene bilu muto, mais je suis censé le dire à l'église. Na sengeli de kolobela église na za muto makambute. Papa, Malachie 4:5. Papa tanga Malachie 4:5. Voici, On peut même utiliser. je vous enverrai Élie, le prophète. Voici, je vous enverrai qui? Élie, le prophète. Élie ya mosakoli. C'est que quand les branhamistes écrivent Malachie 4:5, Tanga bakomi Malachie 4:5. ils veulent nous montrer que Élie qui a été promis dans Malachie, c'est qui? C'est Branham. Bakolobete Élie la ki kata Malachie za ki de Branham. Avant que le jour de l'Éternel arrive, Nous nous vendons que nous nous votons. Boyo so kato bozo yo kate. Adi baka bakutu leje, udi bala mu Malachie 4:5 nganya ha Branham. Bala kisi biso Malachie 4:5 okoma meza de Branham. Papa lis-moi Matthieu 17, Papa tanga Matthieu 17. 10 à 13. 10 à 13. Un peu vite. les disciples lui firent cette question. Les disciples ont vu, Baye koli bamoni. ils ont vu la photo. Bamoni photo. Mouma pharmacie. Na ba Nous pharmacie. tout le monde a dit tout le monde. Bomona kato bomona kangote. Dans ce magasin. Ata na ba magasin. La photo ni colonne de feu. Moni photo likolo. Les disciples ont vu cette photo-là. Baye koli bamoni elilingi wana. Quand ils ont vu la photo, Tamba moni photo. ils sont venus interroger à Jésus. Baye kotuna Yesu Masia mutuna. Wewe kimusungichi. Yonde mobikisi. Bibu bolu bo photo. Kasi likambu ya photo oyo. Tuja nutwaye mu pharmacie. Oto somona na ba Twaye pharmacie. mu magasin Sike kubusanga. na pharmacie to kutia. Ani tumvisha na Yokisa. kutun. Yokisa biso nano likambu ya photo oyo. Papa toke. Pourquoi donc les scribes disent-ils d'Élie doit venir premièrement? Badi bagonga Jésus ni pourquoi Batuni. les scribes. Pourquoi bakomi? Yetu badi balonga kalas. Biso ba totangi kelasi. Les scribes c'est quelqu'un qui sait lire, écrire et calculer. Bascribe eza bato bakomaka batangaka mpe bayebi Bini kokalkile. bana betu banyintela. Bandeko natanga naloba oyo. Wewe muzuku mwana batu bale bakujile jini bomba manya malo anzambi bikola. bamilakisaka ete bango ne bayebi makambo ya nzambe makasi. Kasho wakulana na dukubere weji mwena mangomba. Ata yo oza moto ya mangu Yetu ko manya mifu. biso nde toyebi Maintenant les makomami disciples sont venus poser la question à Jésus. yango bayekoli baye kotuna yesu mutuna. Pourquoi les scribes disent que Élie doit faire quoi? Doit venir. pourkua balobi ete eli alingi koya. Écoutez la réponse. Et il Yoka ya. répondit, Jésus répondit. yesu apesi il ya. est vrai qu'Élie doit venir, Jésus dit, il Alors est dit- vrai qu'Élie doit faire quoi? Doit venir. eza solo ete eli esengeli yaya Malachi 4, te bakoma la sika traseki bomoni Chabushua. solo na yango Eli yenyenze bishaha ni alwa. eli akosala nini akoya. Papa continue. Papa koba et rétablit toutes choses. Mais quand Élie viendra, il va rétablir. ntango akoya akobongisa. Papa rétablir muchiluba chi. rétablir chiluba eza nini Kulongolola. kobongisa. Binje prophète aukacho chikadi mulongolo leni jina. prophète wana uta ya bongosani nango na kombo Anumu abumwina badi bashiba yangana mu. kaka kuna na Branham Badi bazoboma bamani eu prophète. ete wasa musakoli Bakwa bamani eu kinzambi mwi. so yende sambe Bakwa bamani eu mutumiwo. yende atindamaki Bakwa bamani eu muntu simple mu bantu oyo bonso. mutu nyonso lokola bato nyonso oyo Mwa rétablir ani mubweshe confusion. abongosi to atekulu Mwani yeke mubweshe lobo nga yabu confusion. bambeteli bango nde yiki bango boko Continue. papa koba na Mais je vous dis qu'Élie est déjà venu Binje Jésus leur dit. yesu ozoyebisa bango Eli Yehudi bafundao. elia oyo bakomi Ukadi mumana kwenza bishaha kulwa. asali nini aye deja Papa Eli était déjà venu. papa eli ayaki deja Na shubudi bateka photo amu. Eli ukadi mwenza bishaha ukadi mu. ata batie foto eli esi ayaki qu'ils ne l'ont pas reconnu et qu'ils ne l'ont pas traité comme ils ont voulu. Maintenant la Bible dit quand Eli est venu, ntango eli aye ils n'ont pas reconnu Eli. bandimisami na eliya te Papa nous voyons que nous nous. bozoyoka to bozoyoka te Ikana bantu kimba reconnaître Eli. Ami Yesu ki wita babwa. soki bandimisami na eli te soki bakondima yesu Comme Eli là est déjà venu. babike eli aye deja Quand Eli est venu, me ntango eli ayaki ils n'ont pas reconnu. bandimisaki na eliya te Wakati muntu ndi bafunda mwina ku photo bateka. Akadwa kimba mumanye to. seke moto eboti na foto wana ntango ayaki bayebaki ye te Badi bafunda bintu amu français kwa kufunda chana. bakomika na francais mpona kokoma pamba Papa continue. De même, le Fils de l'homme souffrira de leur part. Ikana kukimba manya Eli.
Ce qui m'a dit, ça n'a élité. Na shi Yesu muima na mutende muima na. Ata Yesu ya tele Taba jamba kumuitaba to. Bakonzima ye kaka te. Badiba mu compare nunyi bantu. Bacha bokesi ni kaka na bato. Kutumana banga ta photo wa prophète bateka bala banta wa Yesu bateka. Moni bacha photo prophète na Yesu bati. C'est pour vous dire qu'ils sont camarades. C'est que baza baninga. Jésus est camarade de Branham. Yesu muninga ya Tout Branham. comme Branham est camarade de Jésus. Branham pe Yesu muninga ya Yesu. Qui photo il bijai. Des photos mi bale wale. Papa continue. Papa Koba. Les disciples comprirent alors qu'il leur parlait de Jean-Baptiste. Maintenant quand les disciples ont vu l'explication de Jésus, Bayeko li bayoke koningisa mana Yesu. ils ont compris Basosoli. qu'on ne parle pas d'Élie, Ete balo bapona Elia on te. parle de Jean-Baptiste. Tande pona Yohane Mubatizo. Pour toi du Jagoulé, Ko bandalelo. mon prophète wa malashika trakim Branham to c'est Jean-Baptiste. Bosakola malashika disa Branham te. Jean Baptiste. Mutuka kujingito. Mutako sayote. Jean-Baptiste était déjà venu. Jean-Baptiste yaki déjà. Ils l'ont torturé. Alakisa Ils l'ont injurié. bafingiye. C'est pourquoi Jésus dit, Yango Yesu alobi. s'ils n'ont pas reconnu Jean, Soki bayebisami na Yesu te. même si le Christ venait, Ata soki Kristo ayaki. Bakozwa kaka lokola moto. Balobi te Branham abimisaki. Wale kinguya. Wasokela to asobimisa yango. Soki abimise kuren. Wakele tireza nani? Nzambe. Est-ce que Est-ce que ya keli yango? toutes choses Balibete loko nyonso. ont été créées par la parole de Jésus. Et que lama kikaka na liloba na Yesu. Et la parole, Eza liloba. c'est Jésus. Yesu yemoko. Parce que la Bible dit, au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. La parole était devenue chair. Et cette parole, c'est pour laquelle toutes choses ont été créées. Osiliki. Ils nous ont compris Basosoli malam. que Jésus parlait de Jean-Baptiste. Ete Yesu libaki pona Yohane Mubatizo. Parlez-moi Luc 7:28. Tanga Luc. Mwambi. Zomi mbali na mwambi. Je parle de la supériorité de Jésus. Eza pona bole kamina Yesu Masia. Papa, en tout cas, tout est là. Yesu, il nous a mis dans ma chambre, il kena kutoa. Parce que Yesu asa ilunga mula masambu ya azate. Tena mwaku comparer Yesu ni muntu to. Toko compare Yesu Masia na mwana ya motote. Bantu badi bafwa. Bato bakufa. Yesu kaya kufa to. Yesu akufa kate. Yeye ukani mufa mubika. Ya kufia lamuki. Je vous l'ai dit, Je vous l'ai dit. parmi ceux qui sont nés des femmes, Hadi bantu ba reconnaître bwani Jésus parle de Jean-Baptiste. Tanga basosoli ete Yesu ngo bapona Yohane Mubatizo. Maintenant Jésus rend témoignage de Jean-Baptiste. Yesu atatoli pona Yohane Mubatizo. Parmi tous ceux qui sont nés des femmes. Kati ya bato so botami kati ya basi. Ceux qui sont nés des femmes mbwene kwamba chi. O botami kati ya basi ni koloba nini? Papa William bamulele kujitatu ani kujimama. Papa Willy baboti pas moi pas mobali. Kadi papa Esaïe. Bon papa Esaïe. Kadi apôtre Félicien bamulele ndo kujimama. Bon papa Félicien lunga mulambe pas nani? Maman. Na chu Félix Tshisekedi bamulele kujimama. Ata Fati baboti kaka pas moi si. Quand on dit parmi tous ceux qui sont nés des femmes. Kati beno so botami kati ya basi. C'est sans distinction aucune. Eza kolongola ta mutu moko te. Sans distinction de couleur et de race. Kolongola ta ya luposo moko te. Parmi tous ceux qui sont nés des femmes. Kati ono so botami kati ya mwasi. il n'y en a point de plus grand que Jean. Il n'y a pas de plus grand que qui? Eza moko munene. Kakwenu uri mutamba Yohane Mubatizi. Wale kione Mubatizi asa. Toi tu en as tenu Branham et Jean-Baptiste. Tout ce Branham na Jean-Baptiste. Parmi tous ceux qui sont nés des femmes. On libère kati ono so botami kati ya mwasi. Parmi tous ceux qui sont nés, y compris frère Branham. Wa botami wana kati pe frère Branham maza kati wana. Branham baboti pas tata que pas Parmi tous ceux qui sont nés des femmes. Kati so botami kati ya mwasi. Il n'y a pas de plus grand que Jean-Baptiste. Wale kione Mubatizi asate. Siko yolo banini. C'est que amwa kwa kufunda ni Branham tabernacle là. Pona kokoma Branham tabernacle wana. Kufunda na shini Jean-Baptiste chinya ha taber. Iko koma da Jean-Baptiste. Yesu mumanyi. Pour de Jean-Baptiste nde Yesu ayebi. Yesu ruamani parmi tous ceux qui sont nés des femmes. Alibete kati ya botami ko so. C'est Jésus lui-même. Oh le besa mtemeza Yesu yemoko. Parmi toutes les personnes nées d'une femme. Gosu o botami likolo ya mwasi. Ngwene mutu mutamba Jean-Baptiste. Wale kione Mubatizi asate. Nous nous Bozo kato bozo yokate. Kimani kumetoba
Jean chapitre 1. Commence par le verset 19. Pendant verset 19, je parle de la supériorité de qui? Papa na shisi mwa kimbangu katuna mwamu kompare ni Yesu to. Papa ta simo kimbangu akosa ndenge moko na Yesu te. Bonsoir ba ditera te. Ben no so bazana fe. Anu Yesu nga yenda banda. Ka Yesu yemo kwa matalikolo. Nga yenda mukale. Azala yemo komo kozi. Voici le témoignage de Jean. Voici le témoignage de qui? Yokali chatoli ya Yohan. Papa, celui qui témoigne ici, c'est la personne la plus grande d'entre tous ceux qui sont nés des femmes. Papa, o azolo beza mutoleki munene kati wa botani kati ya basi. Yesu tumbishao. O Yesu azokumisa wana. Yao le témoignage. Yeba kumi kotatola. Un témoignage wa l'homme le plus grand d'entre tous ceux qui sont nés de qui? Litatoleza moto munene ya kati ya batu babotani kati ya basi. Papa, quel est le témoignage? Lorsque les Juifs envoyèrent de Jérusalem des sacrificateurs et des Lévites, les Juifs ont envoyé de Jérusalem les sacrificateurs et les Lévites pour faire quoi? Pour lui demander, la personne qui est la plus grande d'entre tous ceux qui sont nés des femmes. toi, qui es-tu? Toi, Jean. Batuni yo Yohan. Qui es-tu? Ozanani. Wewe Jean, ujiheba. Yo Yohan ozape nani? Yesu azokumisa yo boye. Jean wetu mudi Yesu mukutumisha. We mwasa chitendele tutu Yesu. Jean nde Yesu akumisa yo boye. Jean. Deba singa ki Yohan. Comme Jésus te reconnaît. Kola Yesu ayebi yo malamu. Wamani mulunde we. Seki aza muninga na yo. Amba nunyi tujinende bon suba kamara. Lobaka ke bosa baninga na ye. Toi cette église tujya kunshima Jean. Ko tia gelese to lia muteke. Kunshima yudu mone bantu bon shima badi mo kufa. Batu pona fufu bakokufa te. Shima kibolge ntumba mileni ya shima cha. Yango balibete bo lia muteke pamba. Jean wetu twambile gogo twase chintu tujenshi. Jean lobato se l'église to lia mo muteke. Foso udi Yesu mubudanje ga Jean wetu. Lenga Yesu akumisi yo. Uli mwende na shituburo shire tetu kwende na tukuhana bo tetu kuje chese cha. Tokote te ba brosi ko teka pona ko lia muteke. Omo toi tu yeki. Batuni yo yo wana ozana. Jésus parle de toi. Yesu loba pona yo. Écoutez la réponse de la personne la plus grande d'entre tous ceux qui sont nés de femmes. Yoka yana mutu abotoni kati ya basi. Il déclara et ne le nia point. Jean Oudou déclarait sans le nier. Jean lobi. Il déclara qu'il n'est pas le Christ. Est-ce que l'église nous mouvons qui nous mouvons? Église osoyo kato osoyo kate. Aji bambani muntu tu déclarer sans nier moi nous doit le jiji kon. Balibeta tatoli makasi likolo koleka. Papa il dit quoi? Alobi nini? Il déclara qu'il n'est pas le Christ. Jean Oudou wambani. Alobi ete. Keba kungambwe shopu YouTube dikabu ibungumbe na to. Ozo pesanga mukuma yo kokina ngai te. Mema chajamba kushala Yesu. To. Ana kokiko za la Yesu te. Nanchumu di Yesu ntumbisha. Tende Yesu akumisanga boyi. Tumweta ngasa chana. Ngape na sungolu ya mukie. Je ne peux pas me comparer à l'incomparable. Na komi kese ni sandenge moko na mutu apo kapendo kese. Jésus est tellement supérieur. Abike Yesu za peza likolo. Papa yo kene. Et ils lui demandèrent, toi donc, es-tu Élie? Et il dit, Bato batina ki Jacques akotomboka. Base bato batina kotomboka. Papa vanda ndoko meloko makasi. To simuto na tokoboma ye. Yo zalaka kesika wana. Ba kipe basela yo wana kabo. Bato sumona bakokumisa lobi babeti yo. Babengina chitundu kasuluka, babeti yo bakangi na yo. Docteur de la parole. Ah. Papa est-ce que uchituko? Est-ce que ça va pas ça? Tango ni yuko sika na Yesu. Yesu duko efase. Yesu akolongola yo. Walu Yesu fuila nende musambu me kufiji nende butumbito. Tala Yesu wele na ente mome akowelela na ye lokumu te. Lokumu za ya yemoko. Kibolga ntuntele papa wilika di mumisambu nchine mwa kumuyisha bantu to. Yango na kote papa wilika di na kote ya batu papa wilite. Walu wa yemuso ni Yesu amutute mitu. Posuka lingete Yesu abeta ye. Angata butumbi wa Yesu abushala bwene. Yesu lokumu na Yesu ane koma ya ye. Mudu mumone unyanya kwiswe walu ju eleve Jésus. Domo na zonge ngabwe pota so tombola Yesu. Adu mweleve ye mwikale supérieur. Tanga tomboli Yesu likolo ya nyonso. Ne Yesu mubangishe. So Yesu paso tombola ye. Bantu bamunanga. Batu pe balingi ye. Mutu bamunanga walu twambila nganya ha Yesu. So lingi pona so yebisa biso likambo na Yesu.
Yoka. Papa une histoire de famille Jean-Baptiste Yo want to tongelo komo kwa to lata muteke ko basobondela yebongo. Tuja kubija ya Jean wetu. Fazoni Yesu kuimba kitu baza chintu mwabe. Tutuje mwishi machana. Tengi soso kumisa yo. So tonge gilisa atokoya muteke pa ma Jean-Baptiste. Uruda mimi meme china Yesu tu. Alibe tengana za Yesu te. Mateleja mudi bamba kabisa. Yo kadenge basolo balisusu. Et il dit, je ne le suis point. Wamani chana nganya aha. Alibe te nasa na nga Yesu te bandeko. Jean le binga ko kiko baptiser mais na ko kiko botisa mwasi ekombate. Oko botisa mwasi ekomba kaka Yesu wa Nazareth. Est-il le prophète? Et il répondit non. Batuni osamo sakoli. Siko yowani bazali ko beta passe na Yesu. La plus grande d'entre ceux qui sont nés de femmes. Yesu libeda za munene katso botu mikatsa basi. Jean-Baptiste passe. Le beti nga pe na sa ta mosakoli te. Pour reconnaître la supériorité de Jésus. Asili ko yeba boleka mina Yesu Masiya. Yoka mutu wana. Papa soit lis le verset 27 ungo mudiwa. Ake musika tanga liki wana verset 27. Je ne suis pas digne de lier la croix de ses souliers. Malgré le kumu bo pesinga oyo. Kasi mutu wana Yesu. Na kokite pa na kofuna ta basinga sapatu na ye. Le bili kambu oyo. La plus grande personne d'entre tous ceux qui sont nés de femmes. Moto monene katse ba babota mili bukati ya basi. Okite Yesu za ko chatembe. Le bili ta makasi te. Na kofongola basinga sapatu na ye. Soki mutu aleki batu nyonso akofonsa bato kandoki. Est-ce que ndoka libota na yo koleka Yesu? Est-ce que babundisi na yo? Olebete yo kufambula Yesu la te baleki Yesu te. Likola maloba na bango nyonso. Kaka mobali moko Yesu. Yesu. Nde aza likola mobeko. Tozo ya muteke pona Yesu biso nyonso oyo. Tozo ya fufu pona Yesu. Neema sema mususu na zoloba. O Yesu lungwaka na lola awa. Aina mukili. Asale eglezia. Amati na lola. Yo moni so tsiki batu ete boke na mikonga boso nga pourcentage. Apa Yesu sanga kibandeko. Asaki na bango. Alebete boke na kana. Pe anaso ebisabino. Siko le bete so kaka bana ya bandeko na musala. C'est que nous sommes en pourcentage à Yesu mukolo no so dimanche. Wako sana mbongo koleka Yesu zaki nani? Yesu sale loko wana te. Asale eglise ya. Akewa pi na lola. Bisa pa wili kadi telege ya tikini za wapi yango yo. Kasulene na wewe sasa nini? Ongana za mtu kote yanga zati yo. Yo zali pendeto za mtu makila pe yanga. Baba kokiko mekateza kaka Yesu. Non, c'est pas maîtrisable à part Yesu Masiya. Immaîtrisable. Tout le monde est maîtrisable. Motonyon soit maîtrisable. Tango cheka Yesu mapeka. Tu es maîtrisable. Oza maîtrisable. Ba pasteur bali bakeba kujiteka télécharge. Ba pasteur bali komita boyo. Odi wakuna mwana wa apôtre Félicien ngamulam. Oh le bloc apôtre Félicien ngamulam. Ngeri spirituel. Ah Samoli. Vous êtes maîtrisable. Boza maîtrisable. Wakukukwila nunganya ha anu Yesu. Ekofuka melaka Yesu Masiya. La supériorité de Jésus-Christ. Moi, je
toloba pona Yesu to pona batu na église ao to côté ya zam maluba zam de soki pona Yesu mote isongola lobi boye yo Yesu to nani oza maîtrisable yebisa ye papa pasteur oza maîtrisable pona yo bika malamu kaka soko lobi Yesu ne wili kadi mazo ebisa soko lobi pona likambo na Yesu te vous êtes maîtrisable oza maîtrisable c'est ça et pas bosambe za bongo yo kapta so Yesu abimi likolo makambo nyonso nakomi kosisa mateya na ngai tanga ebelo mokapo ya yambo Yesu aleki bango nyonso Yesu aleki solo konganga ndoki magicien aleki bango nyonso nalobi so to tie Abraham na Yesu aleki muningi za nani Mose na Yesu na waleki muninga yoka likambo mususu Yesu ebete batu balingi mingi lolendo Yesu amoni Mose apanzi mai batu baleki webi ke so panzi mai batu baleki okokomisa makasi Yesu amoni Eli Elisa otiko zwa etunge bya Eli alobete wapi zambe tata na nga Eli asu abetele kuliko ya dane kabwani Elisa kumbisa mtu akumbisa mite pour montrer que Yesu aleki bango amatika likolo ya mai ata mo likolo ya mai bango bapanzi mai Yesu ata mo likolo ya mai Yesu ata mo likolo ya komba na yo Yesu ata mo likolo bobola na yo atelemi likolo ya mai azotambola likolo ya mai Pierre ameka kotambola kokate utalo lekela mamuto tambola likolo ya mai malgré Yesu apesi motindo webi ko iseme ye peto kata mai zanini ai mwana ya mama songola tamo pe likolo ya mai ngapena tamo likolo ya mai lelo ce qui peut en Android mais a mis selfie aboki na TikTok ata mo likolo ya mai ona kola sete zampe ata mo likolo ya mai kaka Yesu libete muto ya mekiko aleko lokumu nge koma ya ye umba ujina chumbwe bana moko koti wapi na ya mai pasteur walutambishi ujina no chumbwe pasteur lolendo kosala nini okosi ati bachinga kuchuna bilumbu mwekanesi ujina no chumbwe wali ko ta trouble na kelesa okosi na kaka tsama chumbwe kaka na mai telesh yoka petelo mwina mwaja akadengele mujina Yesu ho kwele ichanza kumukwata Pierre alingazi na Yesu atelo boko asimbiye kadi wewe ni ujina bu farao kasoko kwa na mai lokola farao ni wela byansi oko tsalo boko wewe ko wela yo makande nyakushika makase ko sila kwa kwenza bwaluto oko sale loko moko te ni wala sire frère tu le Ferrari oko sale loko moko te ndeko esi l'église wa mukalenga Yesu keleza na Yesu masia kwa mtu hata ululeshi seto mtu kukabule keleza Yesu sasa alu Yesu ki supérieur kaka Yesu naza likolo Yesu se bantu bosu bawa bato nyonso balongwa telesh yoka muntu mukwa mugabichi esa mutu mususu Samson muhanna ntamu apanzi muno kwa enkosi Samson mukwata ntamu akanyika muno kwa enkosi kwele byanze mugana mwanta atema boko na muno kwa enkosi wana kwenza bisha asali nini apanzi munoko nyima bana babigana babu bamengu atai photo webiso bande kubasaka tobe boka nga photo wabene mikonga bano kumona ni Samson wagenze bisha pona mikonga mona ete Samson akata kimuno kwa enkosi David agabichi Daudi lisusu urome na mvunda mabikongo ya tata daza kimobati la makosi ya tata mwanta mvulu kwa tamuko kosa bande ko pono kanga pate wamani mvundo ndantamu na bande ko landa kosi nyenza bisha na kangie na bomie aji David udini butumbi angine ni butumbi ta Daudi apanzi kosi asalo kumko zangile kum pinga Yesu kumana ni
Yesu moso atiki ba mbana ko se comparer na ngai. Kanyika liwana maboko. Apanti yango. Akangi nini? Yesu akangi liwa na maboko. Akangi liwa. Akoti kati ya liwa. Apimi koto. Alebete yo liwa ya yo eza pamba. Liwa yo lokumu na yo eza pamba. Yo sakati na Yesu te. Nena kosa na lokola Yesu. Yesu. Aleke Abraham ya tele anao. Jésus Christ aleki David. David mwana Isaïe mwana Yobed. Obed mwana Boaz mwana Salome. Salomon mwana Nashon na Abinadab. Aminadab ya Lama. Lama ya Eselon. Eselon ya Peles. Peles ya Yuda. Yuda ya Yakob. Yakob ya Isaac. Isaac ya Abraham ya tele ya Nam. Nam ya Seluf. Seluf ya Lea. Lea ya Leba. Heba ya Kanan. Kanan ya Fasata. Fasata ya Sel. Ya Noah ya Rebeka. Ya Inetushen. Ya Yeket. Ya Naum. Malem ya Enos. Enoch ya Telam. Telam ya Seta. Seta ya Adam. Adam mwana ya Zambi. Wale ki Yesu azate. Jésus-Christ est dessus de toutes choses. La supériorité de Jésus-Christ. Wale ki Yesu azate. Yesu za yemoko. Sanatangi Yesu. Ata cancer. Tele mate. Au nom de Jésus-Christ. Sanatangi Yesu. Accident nyonso. Mweza kipona na suka mbula oyo. Na kombo esa mawili kadima. Ekotelema te. Le supérieur Jésus. Likolo ya Yesu mas. Yesu za mukolo ya bankolo. Alekiba koko pe alekiba tu ya lelo. Alekiba ye bakufwa. Alekiba ye bazobika. Yesu alekuwa kwa kubota mawana. Yesu aleki mwana wa bota minanu te. Nana za lokola Yesu papa. Webi nguye nzambe te. Mwana Yesu. Yesu za mulesi ya babola bilei. Mondo sabo ina. So li kambosio na kolobela yo. So ki Yesu. So bacheli wesika oyo. Ete ngana kufela yo. Ese ngana konzima na konzima te. Toke na yo. Ngana nzima pona kufela yo. Yo ko pesa ngani na ngwa. Ngana milingi. Na lingi pepo na bika. Na esa moto moko. Wa mone tepe mana esa na loko moko te. Yesu yele ko la nsambe. Amule kibo sambe na loko pamba. Alongole bilemo ya nsambe. Lebete papa tikana. Akufula batu anikonga. Akufula batu wewe. Basali ya mabele. Mutokobisa bango sate. Yesu akiti. Asimi bango. Absobeta. Asofinga. Kambemene kulusu. Akambo na fete kulusu. Kasi bana bazowolo la. Akati bilamba. Yesu babeti ye. Bakangelo ngina jigisu. Babete fimbu. Balongole lamba. Le bana ngwa beti yo. Obala tali. Biso lezo kita. Tabazo kena ye. Akane kulusu. Babeti basete. Babeti mususu. Basu makolo. Bakangisi. Soda mususu. Asiye loko. Asibe Yesu na mupasi. Nakilama epeki. Alebete tata. Ozoti kama nini. Tata lebiete. Natiki yo. Kana batu wa mikonga. Natiki yo. Kana nanga babiki sawa. Yesu anumweshe kubantu. Yesu amulaki sababu. Yesu anusangisha. Yesu apesepese bilo. Yesu. Yesu
Yesu. Alléluia. Zambi. Alléluia, Hosanna. Oh Zeus. Zeus. Yesu mwaka lokutwanga teto kujana. Zeus. Jindo ni swara muko avuga janye mu manyi. Zeus. Tatu wakafa meme biri mu mwanda mukuru. Tata kufanga na Jesu ta. Bantu bose bamngele mejiri bangambudusha kimbangambudusha. Bate bakoso nga basunga kingaite. Buni tatu ali muko pasteur umvuntekele moyo. Tata mususu pasteur. Wakangi atakumbe. Adengana kinga na ndako. Wamenu ka muja tatwebe. Etolie papa na yo. Kweli mwakulo kunje mema tu. Okoya pe kolianga te. Kimwa buntu ngamba Yesu ni mai chowe chachi. Yango Yesu damo sokolia bana disike. Yesu chila kabizo nje abadombola. Azawa fiba kapito lia batu. Ikala mwana wanshie mwabe. Fuki mwana etike ya lelo. Ikala kujila mwajito. Akolela te. Yesu diko oku. Yesu asali. Yesu diko. Yesu asali. Ikala muka chomulu fila mwabe. Mwasa kufila mbala sawa. Wini mubenda bahenda. Bato finga yo. Kwa melu di muja muluma. Eto lie mobali. Muchala mwakuda bantu bakwa. Solega batu musu. Yesu ni ngambe. Yesu nazote ya yo. Akuko unabisonshi. Apa ngoso piso Yesu wawilika jima. Yesu awilika dima. Akumwesha kubanto. Apesa olo kola bosu. Badi bamba mwebrenyi. Alibina brete. Uvuja chimoni banjelu. Azaki ndenge moko na baansi. Kadi nzambi wakamwanga taye. Samba zuye. Kumuteka mutu abanjelu. Acheli kola baansi nyonso. Tingamani amutu ajikenga jeba Yesu muteka jina jenda wow. Alibeta likola pasi wana Yesu ate kombo na ye likolo. Amutu akujila kwa mwachi. Likolo ya kolela wana. Sambi mwanta jina ja Yesu muteka. Samba su kombo na Yesu ate. Badi basama Yesu wanyabondo wa. Kwa sokbela hawa sama biki sayo. Badi bakaba mpangu Yesu wabesha mpangu. Aluka lopangu sama peso Badi lopangu. mubasanga Yesu anukuna bisonji. Batu baso seka sama possibility. Badi kama ina espoir to. Kwa sangi elikia. Espoir wetu. Elikia na biso. Ujanu Yesu. Esepa na Yesu. Anu muji witaba. Kande ngozo ntima. Meyi woswanji mwamba. Nyosonga na lebile lo. Akukumbe na mujina na Yesu. Anu muji witaba. Kande ngozo ntima. Wosu babuku chingunga cheba. Nyoso banakola. Babutuka mujina na Yesu. Bapraza na kombo na Yesu. Udi witabu jadu wimana kulu. Watimetele malikolo. Kambali Yesu muji muba anda. Yesu lekolo mati. Banda nanye. Matana ngai. Sambi la Yesu. Sambe la Yesu. Tendelela sambi. Sambe la Yesu. Sambi la Yesu. Sambe la Yesu. Tendelela. Sambe la. Tendelela. Sambe la bien aimé. Yesu amwana bisonji. Yesu pense à pizzoli. Yesu abanda mpala viwe. Yesu amatangana ki. Yesu akulombola. Yesu akamabiso. Yesu akwenza ngasa. Yesu asala bisongolu. Tendelela sambi. Yesu. Tendelela sambi. Yonde pole na ngai. Yonde na chela kamotema e. Yonde mwita na ngai. Zela oyo ya bilaka. Nakokende lisusu wapi e. Yonde maloba ya bomoi. Etamboli na sena tangoyo. Ekanga mina yokolo. Yonde pole. Tendelela sambi. Tendelela sambi. Yesu abanda pala dikenga che. Yesu abanda pala fiweba. Yesu akumweleke. Yesu akwenza lusa. Yesu akwenza ngasa. Nakokende lisusu wapie. Wende maloba ya bombo. Itabuli nanga na sena tangoyo. Ekanga mina yokolo. Wende pole. Wende pole. Tendelela zambi. Sambela zambi. Sambela zambi moliga. Sali pona yokolo. Kambaka bomoi na ngai. Yes. Sali pona yokolo. Mwinda na yo ekitelanga. Loboko na yo ekamanga. Kotambuli nanga na sena tangoyo. Ekanga mina yokolo. Yonde pole. Sambela yo kolongola soni nyonso mabota Sambela yo kolongola soni nyonso mabota nayebi ete na nyonso ya Yesu ozali Yesu nayebi ete likolo na nyonso ya Yesu
Akamanye Gedeon ni mwanje lumulo bakumusungila. S'il vous plaît. Gedeon wambile mwanje luni imana mwabao. Uli wakula malwa deliverance. Yopona likakolami. Njinga kwesha mulamu. Nazo pesa yembeka. Baba tutegele kwa kupanya mwabeo. Papa chila biso pane sika oyo. Batamulambu kubyansi. Simba mbeka na maboko na yo. Njinga benu ruwende ulomba nsambe. Utosambe na nsambe. Wakula malwa jinao. Osima kambo sana yango. Ulambu wa wikende chingwa mamukanka bena lukunebe. Beka one za munduki katsa banguna na yo. Wende ukwata mulambu wakula mei. Osimi beka one zo sambe la. Utela baluishu beba boss. Otela badoki na ono. Kashi mumanye mumena. Yebi na kombo. Utela lutatulos. Otange pasi noso. Ukwata mulambu kubyansa tendelela nsambe. Tendelela nsambe kwa mulambu. Akula mei mwaka kula Gedeon. Swambe kalikolo banako sambe la sambe. Wabanya tamu wa Gedeon. Udi wakula wendulo wele mulambu weba muchitu. Wende wakula mei. Osole baka maloba. Wende utele nyuma yosi ni kutachisha. Otanga kaone sozo tungisa. Wamanye mulambu wa deliverance. Bete beka oza deliverance. Mulambu chingoma. Bete za munduki. Wawelo frank. Yakana beka. Hallelujah. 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 Wawelo mulambu wende wakula mei. Wende mulambu. Wende utele masama jina kumubichi. Shambe kataka kama bakolo. Wende wakula mei. Hallelujah. Shambe kataka kama hallelujah. Shambe kataka Merci. Matondo. Wende mulamba rapidement.
Jambe kana na mbango nyoso. Bino bozana makambute. Ngapesa yaka ndengu bozabu. Tena sabu. Kaka soko sala boy. Ezambe kamusote kabwe kina makambo mabena onyoso. Oya chembe ka awa zamatali kamboza na yango. Kandengo chembe kabote likambo na katsa musundo ya Nzambe. Sama pambola biso. Tuchila Nzambe chika chichukona somba. Betele yawe maboko makasi beta maboko makasi pona Nzambe. Maintenant, nous appelons un frère, une sœur qui est venu pour la première fois. Si c'est pour ta première fois d'entrer dans notre assemblée, mets-toi debout. Viens ici devant, nous allons prier pour toi et t'accueillir comme tes frères et sœurs dans le Seigneur. Yes. Donc mon paya waye awa telema likolo pusuna ato yamba pe to sambela pona wana kompola. Nazote ya 3 prédications sur matisi micro moté moké. Yes. Le nazote ya 3 places. Tout ça bana ya apôtre elunga mulamba sambu. Upaya sate beta maboko makasi pona Nzambe. Telesh Yoka. Lokole mupaya sate sama pesa omutuka ya malamu na ndako na yo wana. Lokole mupaya sate sama pesa olopango ya sika na vina yo. Mupaya soko uzayaka. Awa mupaya zali. Beta maboko makasi pona mupaya. Beta maboko makasi pona mupaya tango zomata. Ah, mituke ko ya mupaya pana yo. Bilamba ya sika ya mupaya na valise na yo wana. Sapato ya sika ya. L'église, prions pour notre sœur. Merci Seigneur, nous te bénissons pour la présence de ton enfant. La Bible dit, crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Elle est venue non pas devant un homme, elle est venue devant celui qui a fait les cieux et la terre. La Bible dit que crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Comme elle est venue, je déclare, elle et toute sa famille, elles sont sauvées au nom puissant de Jésus. Que le Dieu de Willy Kadimategat, que tu demeures dans cette assemblée, que Dieu affermisse ta foi, que tu demeures dans sa parole, dans le nom puissant de Jésus. Nous avons prié et nous avons dit Amen. Amen. Yes. Papa, merci. Matondo mingi. Pesha kuna fils que 10 minutes. Si nous disons concert, dis-le. Upesi. Muntu ni concert ou wakanenda nuno. Nous foka gibeji. Uka mubanga jilaba poudre. Ti muntu même ni concert we kumona ngende ngu wakana chana chana. Batuchi la chika jibani bakasomba. Bikisha bo concert dis-le. Bakita nano beta maboko magasi le bazokita. Même fia wenu kuli mubimanya, ndimumanyi mutu tubia. Yes. Ngamone ebne dosala kayango. Unwikisha walo akatendelelwa kajinyi propriété na shwenyi maso sukuisi wali baji bagashi. Tetu kiba tubabi mwana kuko lwezi. Musomeni papa ngamwami ni muleji félicitations. Batuina kabe église wa ejise wa buchafu wa kalakala. Weza ejise ya salite ya kalawana te. Wemwela ka mujiri muti mugele muni Nzambi wa mube. Ocha bo Nzambi anya benga papa wili tumona tu. Sama bo na papa wili no totala. Katu ibenza marche muchi nsanse. Soto sali marche na kichasa oyo te. E umuntu wa propre Nzambi ka mube. Oyo mutu ya sambo esamba bo ya e. Wachini batuba ibigile nyuma ya makoyi. Ah, pourquoi belega meteza milimo ya mbindo? Isomba mubukoyi. Efona kakati ya mbindo. Kibolgai muntu ye mutombo ka bolu bokumbala duke bajiyala mukarche. Soki mutu za liboma eloko ya moloko na kilboma kati ya quartier. Pourquoi ezaka milimo ya mbindo? Nyuma ya bukoyi itunyi siège ku poubelle. Ezaka ne efode ina ngo kati ya poubelle. Muleji félicitations. Mobosi félicitations. Kopa wa muima na mutapi. Pour okop mwana tapi. Bitemo mushinde. Wanu wenyu moyi mubiki we ku mube. Oga suta motea mambeka ndo boyi. Achwe mube. Achwe mube nkwine nyuku wangele. Ato boyo ko changi sika mokote. Nam héritier spirituel kudi mwamba. Utatu Nzambi anya mulam afana shinyi 135 ans.
Le papa vous fait dans 135 ans. Zambia mulamato ashala le kachiumo na bimpa to. Adi lo mabele papa so mbanyi shangulo mbele bintu. Adi mubigila papa lo abele shabana wendu baba tabo kwa takuchambi. Amani papa chambi lu chechi bene shabana. Amen. Zambia alama papa wili kadima. Zama pamule papa wili kadima. Tutu file milamu. Tuzope sambika. Rumone foku file milamu mumone duwe chef supérieur wa bantu bons. Yebeke tango pe sambika zope sa wale ki bato nyonso. Même kuko lwezi ngatumba ilo franda mu $100 chaque dimanche. Wana kulusina banaka $100. Apa ku diverse du mwamba nyi kulombu $100. Bapeza verso le bete ko $100 te. Ni muntu afila ga imwenzeshi. Eske adibela kudi musala imwe mwa be batuta. Tamba lo cha sudate pona ko beta bango. Katuna mujija nzambi to papa. Tozali lo bana zambi. Wani $20 tumbisha nzambi. Yana $20 kumisa zambi. Mulambo wa $20 mujinde. Beke $20 na tongo. Ndimwambile bene kuko lwezi nika la ibranche ndi mumikonga lelo. Numone bwani na shuma lo franga mikonga ija nuku. Na bisiko le zete boza brancher le lo mikonga atana ufani bazaka. Ebi bitan direct. Oui, c'est la can direct. Mwabe ku Londres bamona ku États-Unis bamona. Na Londres, États-Unis, France bazomona. Shoku nzambi $20 mujine 50,000 wama ungaeshi nzambi udi mutamba nzambi yonso. Yaka na $20 le biete on a pesi zambi wale ki bazambi nyonso. Wena muntu bakwesha nzambi $20 mwabe. Mtoko pesa zambi $20 azate. Papa wami tetu wabigila musala yambelwa bamwambile ni apart bene mudimu banzambi enza bantu bonso abafika kwete $20. Ceux qui sont là à te ebisi sala batu nyonso free ba so venda ko zango te. À part basala zambi. Chichu kwenza moyo mubi. Oui, ça la on des amotés mais mabe. Kunjeru mwe telefoni. Apart impani. Papa sala bongisi boy ça mabe to malam. Binye ye mula machine. Suka somi mutuka. Kijija buma kutetu mwa. De ya mwana pasteur akomi ko liambo ngona biso. Ajibilengela makutani kimakuta. Tango sa malamu bo zambongo tombongo te. Tukala ni moyo muhimu. To za motema malamu. Ngombe tukala ni moyo chi. To za na motema malamu. Tetu moyo muhimu bambi betu kwa kukenga. So motema eza malamu ba pasteur ba konyo kwa mate. $10 ni 20,000 utumbisha zake. Yaka na $10 20,000 ko misa zambi. $10 20,000 francs wele mushete wanza. Yaka na $10 20,000 francs ko chana sanduku ya zambi. Rapidement. Na lombango nyonso. Ejija nzambi udute bwo kwenda nzambi wakajima $10. Le ben zambo sobo ya pona ko la zambi ya papa wolika de $10. Jinguke ma. Nazoka moyo. Merci mama nzambi akubenish. Matondo mère zamba pambola yo. Merci mama nzambi akubenish. Matondo mère zamba pambola yo. $10. $10. Wesha nzambi 20,000 lo wesha 20,000 nzambi. Yako pesa pe zambi 20,000.